Avant Otonga Kuna, bienvenue sur Bisona Bisona Diaspora. Bisona Bisona Diaspora ezali bongo podcast esalamina ndeko na bino Jean Dinsil Kowuta Canada. Eza na video moko etamboli mwa mikolo na Facebook ya ndeko na biso moko congolais atongaki ndako na ye na mboka asali ferme bayibi ye banyama azolela nakanisi ndeko na nga omonaki yango esalaki pasi personnellement esalaki nga pasi natali kolela ya mwana mobali mai ya miso ezobima te me na maloba na ye okoki kosanti pasi na ye eloko moko esepelisi ngai na ndeko wana malgré malheur na ye eza bacommentaire natangi bato oyo bayebi ye balobi avandaka to mpe azali kovanda na Belgique. Moko bacommentaire oyo esepelisaki ngai bakomi abandaka koteka kwanga na Belgique, Bruxelles, nayebi te mboka nini, en tout cas na Belgique. Bato amonaka ye azosala commerce ni ya koteka kwanga. Tala ngambe mobali. Ndeko na ngai soki video oyo okomela yo, malgré pasi ozoyoka, naza fier na yo, parce que oza genre ya bato oyo toza nango besoin na kati ya Congo. Mutu oyo a retroussé les manches. Aboyi kozala à la solde. Aboyi kozala dépendant ya. Andimi azala ridiculisé, mais azo tracé nzela na ye. Soki penda ya solo obandaki na kwanga. Ti oyo kokoma na niveau ya kotonga ndako nde tomoni wana na kati ya zamba na mboka ferme comme osalaki wana félicitations. Nayebi te boni autour na yo bazwi mayele. Pour mabe ya congolais azalaka soka moni mutu asali eloko oyo ye asala te a préféré aboude ye que aza na humilité apusa na pene na ye ayekola. Nalingi kolobela penza likambo ndeko wana te. Mais liteya oyo nga nazwi na kati ya lisolo na ye oyo nalingi napesa na biso bacongolais ya diaspora bipai tovandi. Ngai naza na diaspora eza esika na poni kovanda eza na makambo susu esengeli bongo na biso ya tovandi awa na bamboka oyo todesida topona kovanda to comprendre. Lelo nazoloba likambo ya avant okende kotonga kuna. Nayokaka ngo très fréquemment na communauté. Ba mouvement ezali mingi yo bandeko bazolonga ba États-Unis, ba Canada, ba Europe wana kokende Congo, anake kotonga, nake kosala boye. Congo ezaka mboka na ngai funa zonga, Congo ezaka c'est une bonne initiative. Mais naza na négativité na façon de faire ou na kolobela awate. Nalingi plutôt na interpeller biso ba etoza na ba famille to s'installer awa. Obala, obota, bana bazokola awa. 20 ans, 30 ans, 40 ans même. Pourquoi énergie na nyonso oza kotia otonga na Congo et pas wapi ovanda gate et pas wapi mwasi na vandité et pas wapi ba no ba vandité? Mais c'est là que tu mets toute ton énergie. Yambo okende kosala makambo minene na Congo qui est notre pays. Et ça bien, on investit chez nous. Assure-toi que si vandi sinan makambo et pas libota na yo et vandi. Et par libota na yo, je m'adresse na baye bazali na foyer na famille. Ozana mwasi na mobali na mwasi to mobali pe na bana. Libota wana. J'ai l'impression pas na biso to vandi na diaspora souvent so to ba famille nanga to kontaka plutôt et pas ito uta na baboti na biso, baleki na biso, baya na biso. Nous ne parlons pas na ba foyer au biso moko to fondé. Et pourtant, lorsque nous parlons de la famille, c'est d'abord ça. Foyer o yo au fondé au bali mwasi, au botsie bana bazo bengo tata. Mwana mwasi au boti bana bazo bengo maman. Foyer wana. Quand on parle de la famille, c'est d'abord yango. Soki yango
ezalaka na mutunu te, me mutunu ezalaka baboti no tika, baleki no tika, bandeko no tika, ba nièce, ba cousin. C'est un problème sérieux. Justement, encore, il y a une mentalité qu'il faut changer. Vandisa nanu bango na oyo ya bango. Pona nini nazo banengwana? Parce que ça n'est ennemi moko oyo azo gete biso chaque jour où nous ne pouvons rien faire contre lui, c'est la mort. Na uti ko kufi sa bandeko l'année passée na mikila poto. Donc liwa eko biso n'importe où, n'importe quand. Tant que vous allez vivant, tous en a préoccupation de bâtir au Congo, mais tous en a préoccupation de bâtir là où nous avons installé nos familles. Et ce qui me fait rire aussi, vous allez voir que Batu Mingi na Congo au bazana ba bozui, surtout na ba sphère politique. Ba vandisa ba famille na bango na libanda ya Congo, ba tinda ba mbongo na bango na libanda ya Congo. Mais na comprendre que biso to van libanda ya Congo, totiki ba foyer na biso libanda ya Congo, to zimbongo to zongi nango na kati ya Congo, et mbongo to zongi na kati ya Congo, ezambongo moko oyo bazolia biso à tous les niveaux na les mêmes bakonzi wana o batinda mbongo na bango libanda ya Congo. Ndeko mutu sana mute. Mutu sana. Mutu sana. On comprend nango. Bato balele la kokuna henga ye. Alors sacrifier bana au juste peut-être près 50 000, 200 000. Peut-être ba carte de crédit na ebité et bela liboka mongo ozonga pozo kitana kuna. Okiti kuna yo lingyo occupé problème tel ba oyo balobi ke population vota bango. Ba oyo ezali responsabilité na bango. Bango batinda mbongo libanda ya Congo. Siko yonde na pas sur mon libanda ba vota na bango ni président ni ministre ni député ozana population congolaise a voté na yote ba pesa responsabilité mokote. Yo moko na mutuno ko cheko l'amour du patrie o sacrifier bana na yo awa o zongi na Congo oboki ko construire Congo et ba yibi yango ba panzi yango ba tio ba bateau dans les roues et mbongo nyo surtout e fio. Avant de ça bana ndeko mo a installé kaka a cette installation pour na eau potable ezo utana na mabele wana village ba ko zo eau potable. A celui moi déplacement moi en Europe ba panzi biloko nana panzi kaka congolais ngosusu bandeko avant sacrifier bana na yo pour na kokeno bâtir Congo tchana no bana na yo na situation ya bien pour l'avenir au cas où yo zate ba yeba ko continuer. Ce n'est pas juste le fait que ba va na poto ko va na poto, ce n'est pas garanti yo moko infrastructure ni no tiki pour na bana na yo bomengo ni no tiki pour na bana na yo. Est-ce que mutu ya bana no doit inculquer bango ba valeur au lobby sur aux alité ba ko évoluer. Bam somo non, je suis en train de faire des choses au pays pour mes enfants. Bana ba yebi na okutite. Ah ce que liwe jora entre Kinshasa ngona mboko vandaka wana. Esiliti. Est-ce que bano le ba ko zonga kuna ba ko krepe na mboka ba binoto ye biro papa za osala pona biso puis ba pesi bango kaka boye pe ah oui ça papa na bango na mboka na o baza capable ya ko corrompre même un juge. Ndeko changer la mentalité pesa priorité na batu oyo mema na mukile vandisa bango bien like ça leadership na yo en leur donnant une vie de qualité sima ndoke otala bokuna avant tonga kuna tonga nanu awa vandisa makambo. Est-ce que makambo na lobi mabe ceux qui ont intelligence, ceux qui ont la sagesse, zoa salela, peut partager vidéo oyo. Pour tout côté ça dans nos mentalités, ya sika. Kozalaka te oyo akabola ba vidéo ezali ko intoxiquer mentalité ya congolais. Buzo bande ya ngozana oza rapide au partager. Ceux qui kamona lobi ezana nzela kabola yango plus de personnes bayoka. Peut commenter comment lobake esungi yo lobake eza na nzela na yeba peke eza na bato bandi ko comprendre mais qu'il y ait des commentaires ou pas tant aussi longtemps que vous allez en possible il y a kotia moi participation na ngai na conscience à congolais na kosala parce que zali ma contribution c'est comme ça à la prochaine.